alors nous avons comment ndenge makambo za kokende souci na ezali souci na nga bazongisela ngai titre na ngai PDG wa Zasika ata soki yete monata na futa kimbongo ya zala kite mais quand même ba faire courant soki nini soki continuité ba faire courant wana soki nini bolo bakala français na imalamu te azongisela nga buko na ngai ya lopango Oleba bana kotinda ka bavoka sans avocat ba mission de service wala bona boy les appels perte na société ngaba zo ngisanga buku na ngalo pango oleba bana ko fina ba juge na ba nini ba na ba magistrat bakanga bambanga na bango ngaba zo ngisanga buku na ngalo pango mbongo bazo fina bazo zwango wapi est-ce que je bazo ngisho buku na ngalo pango babo na zo tula papa dadu mbongo bana ko fina ba juge po ba butambo sanga po ba binisanga ezo kuta wapi eza mbongo aposha moto ozasiki bazo fina ba ebako so mutakangi monoko réseau yango soko kangi monoko nakoloba nini papa ba pensées zaka libre les pensées sont libres ba pensées zaka libre naza na raison na ngai yo kangi monoko lingo ko pesa ko nini ko défendre ngate olingi ko rendre ngate justice nakoloba nini mbote ba mama mbote Kinshasa mbote Congo Brazzaville mbote partout bandi ko bozali ko landa mission na mikila poto. C'est votre émission le bana toujours avec votre serviteur de Kodano qui fout la quarantaine le bana bibo komesana. Komesana les plus ampli na émission na biso bo mesana pina ngai ya bino ndeko. Dano qui fout la parce que les seuls journalistes sont atikali encore dans les vrais. On a na lia rambo maté on a na tozala ba parti prité. On a na côté la kana ba peuple ya si. Moni peuple ya si wana lelaka. Kambi mulubeli na bango. Na biki bombi tout na boyi bandi comme soupe babanda ke ka boyi babanda ke ka bango pe babebisa ki biso tata to bandi boyi poser la nature to bebisa na biki bo ko zele bene ine poser la rande ko bonga ba tout poser la ka ko chite ya ba to pona ni pourquoi mo linga kaka komona ka batu na mabe ole ke poser la ka pe mo na pe bisenga ba te rezima ke ngai na sipelike bino boko kufa te boko zala pona ko mona biso to ko sala ni ke bande ko ba ko sala le merci. L'équipe technique qui m'a médecine de David médecine Madame Deborah qui est la femme de notre DG médecine mais c'est une belle médecine avec des connaissances du pacte vous allez n'avoir beaucoup c'est pile nanga médecine n'avoir beaucoup c'est pile nanga te zappé moi na moi c'était pour na bolinga ngai na zamona mobali balinga kama na moi si médecine bilonyos lelo na ko bali kambo na lobito moni papa ye na moni to moni roi ye na to mais roi na ko ya na Congo est-ce que importance na bisuzali tout tikaba politique ya ba spectacle to tika biloko ba chine umela kata to sumbelo ba chine zo ngenga kala milito mona tsango kana mai pa ekufina ngo boni pesa miso pa politique mo ka ba spectacle to zana ngo mezo te miso pepe congolais ko guerre zana est bozali ko benza miso wa na ko munda bitumba oh botika na biloko kana to zana ngo mezo te ndiko tilo mo pardon na pouvoir to na bezo Ozo mona pe bandi ko mususu mona ba ko lata bilamba fa de desi to za ko soutenir fa desi ko lata bilamba fa desi na za ko lobango ko samela nzambe ya ngode tende mto sisa gere ko lata bilamba ba sole ya ngode tende mto sisa gere to samela ka po l'équipe to pola to lata ba ba za desi to pola wana bakti na mo ka tama ko na mtu wa se pour que to rate ba c'est pour dire que boutique biso biloko wana pour ka ni ko pesa ba sola mo o tshaba moye ko pesa ba ko qui est ici là et mon compte beaucoup collant va dire ça sur la patronne autre samedi là autre ça va dire ça pour avoir des peu samedi là nzamba ya bato beaucoup de nzamba za bato si pour dire que on organiser comme les missions ça va moyen pour aussi ça que là ici vous allez mandar mingi vous allez te rote ko samedi là comme on a samedi là que dans l'église celui qui va la première au l'église voilà pour le samedi là comme là où tu dis je vais me continuer passer à télé oh yoka il me semble pas dans la voiture on a la télé bonne bonne excellent pas de bonne chose ça tout simplement pour comme on a vu une émission pour se le aussi quoi bien cette émission dans la corner c'est pour que ya maman auto ya bakai de kambo itali FPI na ndiko mama na biso ya defanga mbona FPI ya futaka ni na FPI ti le FPI ya kuzungumza mkanda kwa na ile da émission na biso na yibiti ya zalaka est-ce que FPI azonti mukanda to azonti te ko yeba ko émission le pe fale basamba est-ce que bayaki basamba kitote ko yeba kona émission parce que TV za kana TV yibisa mama azola bana akagada le shakota émission bandi et awa ni balo babo solo pe kusimba parce que to ba réalité maman boni un modèle bana boni malam bana boni zoto malam na molwa nzambe bo uti sumata de ko na biso problème biso soni
est-ce que tout ça pour lui balé au Canada il va qu'ils aient qu'il fallait au Samana FBI n'a pas un autre est-ce que les autres ne connaissent pas il y a qui peut ça papa Diallo la fois passée la ça que il t'a pour nga ina FBI ezali kitambo ya Goliath na David ngani David FBI Goliath c'est possible pour nani problème ko ikomi iyo zaki na ngo odifaki mo normal de batonye so bakenda ko defa mo na FBI de bakonje de lega na imba ko bazali ba nyungu na mo bazali pa kabila bazali ba nyungu na ba bazali siko pe bazali ba nyungu na FBI pe ba diga ya kama ko ni bazali diga jote me odifaki mo fuchi mo na ba ko zungisa mo kanela pa na yo pour nani za ko komela yo problème pour ni na mama ezala ya PDG za sikote ezala PDG o kitemi o to suspendre wana kitemi yenda yebi problem na ngai ya mukanda na ngai ayebi problem wana o to suspendre peut-être ouais c'est quoi ce que mais ça quand même nani continuité à faire continuité à faire il faut nini faye ba yango mais na zako mituna pona nini ti lelo na yebi te peut-être to misala ka justice biso moko yango bazozela peut-être bazozela to misala justice biso moko yango bazozela est-ce que elle ba beaucoup benga ba na justice bango ba ko funda na justice ba bi place wana zana ko solo te beaucoup benga ba ya kate em su ba yi ba sai n'importe quoi ce que elo bila ko nini be bango elo bila ka bango avocat no ba ba nini bon bavocat na ngai bazolemba te bazokende kaka mais balobi ke quoi toza na raison na biso TikTok okoma na suka TikTok okoma na suka bosolo ezaka bosolo vérité eza vérité est-ce que bango bazosala bongo te po yo lemba utika mso bamoni tambolo lembi na yobo o abandoni na peut-être eza makalisa mais na iloko ya ngamo ko motoki na nga papa na lamba ka kwanga basi boni balamba kwanga lokola ngai pona kwa ko réaliser iloko wana mutoki na ngamo ko na tikila bango to sali vina mbula boy na tikila na mokilo matana kufi lelo bana nga bazali ba ko se laisser faire de nana bana quand même batangi pe ba ko se laisser faire te ndana ya mbaka na émission kweza ba ko le kabato ba benga nga ba bi ba hibi dossier wana beaucoup de gens après ba hibi dossier wana ba hibi bi ufuta ba misus ba singa ufuta mbongo ba misus ba benga kinga ba bi fale ba aider yo na bosolo pe bosembo po uzwa eloko na yo mais elle yuza komona makambo nyonso eza kosalema lelo ko bana mona konoke état de droit ezali bi état de droit yina nkekuya bon peut-être état de droit nazomona eza pona bateau bazana mbongo bazana force biso pona biso ba peuple ba pauvre eloko moko te tozomona peut-être pona bango po ba kosala n'importe quoi peut-être ba commis au-dessus à loi mais pour la biso à peuple tout ça quand même il y a une certaine limite tout ça n'est pas moko ko le katé est-ce que maman na bosolo pe bosingo tout ça n'est pas moko ko le katé tam ko zambo kalbi kita de lui même mobola même pauvre mutaza au dessus mi ko azate mutaza au dessus mi be ko azate mais bango lokola FPI na avocat na bango na moni baza au dessus à loi vous assure mais na makamba zo sa comportement bazo sala et pourtant baza pe na raison te ponga soki na futa kite na koya wate na komi ki dit ça na komi na nini ndenge na ngaki mwasi na koyoka muté en passe mais FPI biso to yebi FPI eza pona ko batela population congolaise pour bakende liboso pona ko sunga population congolaise wa zaka moi vision moko boye akende liboso okoki pe ko diminuer moi chômage mais komi lelo yo moi eloko na ngana zuya pasi pona hypothéquer pa na bino na futi mbongo bokomi ko sakampare nango e komi lokola ya bino mais wana komi kama mususu papa tozo kamwa yango mutu nosi na kobeta lisola zo kamwa yango tina batapoto ba ibili sola lupango na oui mutu boka pota bengi ngai alwi le kambwana eleki kuna azoko bikomi mituna mais est-ce que maman ozomona teke ba tupe ba ko linga ko bebisa état de droit mukunza mboka uyu aza kubunda ezomona teke ba zosa tubenga ka trafic d'influence ezala kinga tanga kala ezapeka ko continuer oui papa izana bato lokola avocat na pembe mwana kaza au-dessus ya nyonso avocat ya FPI avocat FPI amoni parce que soki client na yo azana toro okoki kopesa ye conseil tika yango po yenda banda ki makambo ya tribunal asala ki commandement
par voie, ceux qui vendent par voie pareille. Tant que ça là qui yango, tant que moi que 15e jour de fouti, pour passer que 16 jours, 15 jours de fouti. Mais quand il y a ça client les hommes ça le bouca le pas maman wana parce que bit ma qui va on tribunal, to si tu atteindre ango ba fouti quand même. Mais tant que ça le belo comme côté. Au moins c'est comme moi ça au dessus à Nyons. Est-ce qu'il y a pas ça na moi na cache c'était pour la commanda kono? Bon, Italie, bango nous pas suka na bango. Comment suka ezali papa? Ça comme biso kombo na été. Kabemba. Mais c'est Kabemba. Samson Kabemba. Mais c'est Samson Kabemba. Ah, et puis mbalo ba komo lo baké bako salanga agression physique. Agression physique ya nini yo Kabemba ko salanga yi. Alors à promettre ka ça. Oui. Parce que mutalbe ngo huissier ya tribunal. Côté ka dossier mutalobi yango to yebise soki te bemena tribunal est-ce au quoi côté moi oui na côté témoigner yango na koloba mais pour la minute que yo la qui na justice maman parce que ce qui le problème yini yo mala boko to koloba te na lobi yango na miso to nyonso pona za pe na famille nanga na pe na belle famille nanga na pe na maninga oyo ba mona kanga ki na za importante pona bango soki kambo yelinga Kabemba Kabemba Samson oyo ka avocat FPI yo za avocat so ko défendre intérêt défendre client na yo au côté tina vie nga okene ko sala nga agression physique yo ko banda ndenge nini nazo zela Kabemba ko sala nga yango alors ceux qui amont ceux qui continuent ba ko sala agression ah voilà mais vie na yo komi andaye pour les est-ce que maman na bosolo pe bosse moi za TV to le baka bosolo ata bomba raté afo ko banyoso est-ce que au monite que no yo pour ko porter mais c'est Kabemba wana pe plainte te oui ça il continue à porter plainte na sina komaki déjà na banini na maman avocat o ya si ali bipo na na sina komaki déjà comportement na ye na nini na bango avocat na zo zela ba agir mais le quoi mokilo le komaka kaboye tozota la bango tika tozokende tozota la bango tozakojir bato makasi kande baloba kana mokilo bon le ko la pole qui n'entend OK to bomba TV za radio te to bomba vidéo ko likambo ko yela yo to kolandela mais c'est Kabemba wana. Alors, est-ce que vous avez un appel que vous avez parce qu'il faut que vous ayez un bosolo pe bosimu? Est-ce que vous avez un appel que vous avez la justice et pas na bosa parce que Monica cause na tort. Mais quand ça na tort, vous ko senga bango bongo belete, yo ko linga ba de majorité parce que yo de fucking bongo para bango futi bango ba kani mukanda lupango na yo, oyo simisa ki comme gars ça fait 3 ans. Papa, ngala za commerçante, à part commerçante, na za maman sociale. Benga batu ya division ya social ya matadi bakoyebisa yo nazana mukumba oya leta na salaka tango na saka misala nanga yango pe permetaka ngana kwa kosunga bana wana ko na boko laka mais tango FPS zo sala ndenge mwana mais azotiela nga po abanani mwena réaliser loko nanga izimala mwezate yango wana bakofuta yango bakofuta mais on va zobanga que yo ko linga pour futa bango de ba de dommage on se banga zobanga ozo mais bon pesa ngana za commerçante na pe moboko la mama sociale na moboko la bana bango mo bali to koma na point komi to zakamboko na banque au futi lelo lobi OK ba su certificat na yo ba zongisi bongo pourquoi pas bango ba ta FPI bino pe bolobi ke eza société à l'état institution à l'état eso ko sunga banini ba congolais ko sunga na ko kanga bo ne ko nini ko dévier nini tentative ya nini ya ko frauder le pango na ngai est-ce que 3 ans ba pesinga ngote est-ce que le tokolo ba ka FPI salima pona ko aider ba congolais bon FPI soit 10 ans ko aider ba soit 10 ans ko aider ba congolais mais na ba comportement boye eza susu ndengo wana te yeso ndengo wana te faut ba mikonzambo ka ba fungula miso batala bango malamu et puis on vérifie ba compte wana to bana ko verser mbongo eza ba compte à FPI bien ba compte ndenge nini parce que doute ko zala te ce qui bolobi ke eza ba compte à FPI on va pesa biso ke na banque ba FPI une banque net 54 millions de francs congolais to verser ke awana nini pembeni ya Foroscom te mais côté ce qui a misage je crois bien na ville et c'est ka na les alaka banque bakanga. Donc, c'est qu'un air est pour le moment. En face, est-ce que tu verses 54 millions de francs congolais? Mais il y a un boulevard, en face, un air est allé dans le Panziwana. Ce CMDC après une année. Oui, 54 millions. Kasi papa. Est-ce qu'il faut pas vérifier ça ma banque? Ton fouta Kimbongo, on a Kinshasa, frais de vérification. Bah, qu'il faut vérifier.
bani ba paiement na biso soki ezali normal soki tofutaki na banque mutu moko te abujaki nie Dani Goliath na David ezali ka ba Goliath ben touchable mais de Goliath na David mais David a pété Goliath ben touchable kasi yango wana ti ezali histoire ya David na Goliath même makode fambo na FPI ezali ya eloko ya liboso te yoza muta liboso te poza muta suka te bato kutu badefa pe mbongo basimisa ba mapango beli koleka mipango na yo kutu bazali awa pe beli bakonzi pe mpona nini balandeli problème ya bakonzi ngaba mola kinga mutu pamba molambi kwanga biba mola kinga molambi kwanga mutu pamba nazana muta kolobela ngate biso tozala bana ba parapluie te tozala parapluie te papa. Et le monsieur FBI pas na auto kaka solution ali mo titanga la mia yoko ni bango titanga na mia bete bazongi na bango mukanda wana tokotala makambo mukolo ko ya kozongisa mukanda na ngana ka moto no mama tokotala mukolo ya kozongisa mukanda na ngaba ya kozongisa mukanda na ngaba soki bazana nguba kozongisa soki be mukonzi moka zwaki yango atie na poche na ye aya kozongisa parce que basala bambongo basala bambongo bazo bambongo atikira ngai lupango na ngai eza nini ya bana na ngai eza banini ya bana na bokola kabana bazo mwesika kolala est-ce que intansi zo mona teke bakoni bapeke mutu moka zaki mukonzi moka pe ya kangi mukanda wana pe sa l'état yeba na tant que individu akanga kyango pa yeba ke yo kufuta mbongo wana te po bakanzaki mbongo zaki beli okoke kufuta te mais kwazo kasuni pona waya uzongisa papa danu soko la ninga na mutu koloba na yo ba pesa ki biso commandement wana vente par voie pareille. Il y a 16 jours, 2 semaines à Pambala, 2 jours. Pour foutre bien la mousson. Tu foutes à 54 millions. Bandima qui t'es na pour foutre. Tu foutis. Tant que tu foutis, bandima qui t'es au botika, il y a 123 000. Tu qu'est-ce que tu foutes à 123 000. Au botika, il y a 300 francs. Na pesi gérant l'anga qui fout à 500 francs. À Tiki, 200 francs. Aux Hollandais, mais balobi mususu wana nsia la kapela lobi tokotala soki bokozwa certificat mais moi na wana yebaki te ayebaki ce qui se passe soka lobaki nanga bonga lobaki pamba te eza message apesa kinga tokotala soki bokozwa certificat wana yebisi nde avocat na ngai ex avocat na ngai. Mais maman, est-ce qu'il y a un bosseur le plus bossé? Il y a un ex-avocat dans le pénal, il fallait même la justice. Est-ce que maman qui a la justice? C'est bon justice, c'est bon faut que funda. Tu sais on lettre qu'on a na bani na avocat ce qui bani bilo qu'on a bango na yeba kango malamu terre. Mais si ko ndingo za komona makambo za kokende makamba buka lupango na parce que batinyo so bayibi yango ndingo kotala okokuluba na l'état nini pona o Italie na zongilo mutuna na est-ce que pourquoi l'État a coupé l'État? Peut-être que ça va intouchable. Peut-être que FBI va intouchable. FBI est intouchable. Peut-être. Na yebite papa. Na yebi na yebite wana yebite bango bazokango. Bazokanga ndi nazolela. Bazokanga ndi nazosamba. Ndi nazolela nela. Ceux qui bafandi nien ba yebi kambo bango bazosala. Bango bata FPI. Ami konza FPI ba yebi bazosala. Est-ce que tu qui ba na justice? Ceux qui biso ba bola, to qui na justice. Ceux qui tous assurent la confiance à la justice alors à quoi c'est bon boka? To yebita ba bongisa ka makamu na bango papa. Ba bongisa makamu na bango. Au moins ni vérité za ka vérité, ko tika la ka vérité. Histoire za ka vérité. Histoire za ka lokuta. Yangwana sengi mokonzi nyonso oya bombi ni na ngai soki apesa ki bato pona boy pona ka moko songolo ne na pesa cadeau ya lopango wana bazongisela ngai certificat na ngai bazongisela ngai yango mais ti le pays ata menace moko izate na lopango motuboka na mwana laza kuna batali tenga sana kinchasa mikolo na yebita lokola yesa musunga azokotinda maloba ke epa ya huissier ke de nini à quoi agresser physiquement nazo zelaye à quoi agresser physiquement nazo zelaye à défendre les FPI à défendre client naye na ba raison azanango mais eloko yo basala pour que le kosala ngana fusi ko futa nyongo
Nasili kofuta nyongo le 18 septembre nde nafutaki 500 francs congolais 2019. Mais nasili si na FPI contrat na ngai kwei na FPI parce que tango sili si nyongo ba banque to kendekeza ka bongo. Mais ndenge ni yoko benga avocat na ngai 3 mois après bokele ko sala réunion bo sinisier mukanda ke ngai na ko na tribunalité. Na makanisa ndenge nino bazaki nango. Omonike nyonso wana zaki makanisa ko mabe. Et puis ba pesa ngai mukanda na ngai ya paiement ya dette te. Ti lelo ba pesa ngai ngote. C'est que bazalaki mal intentionné na lupango wana. Ya pauvre dame. Mukanda na yo ngeli ba ke yo sisi nyongo ba pesa te ti lelo. Alobaka nini ti? Ba komeli ngabo. Tango musito komeli ngo bazongisela ngai titre na ngai ba répondre bo to réceptionner lettre na yo. Mais totindi makambu na Kinshasa na FBI na portefeuille ba décider ba vérifier kuna ba décider 3 ans yango yo ba vérifier kate 3 ans yango yo okono ba ke bata FBI ba sala ki erreur yango ya ki commise par qui? Est-ce que maman soki mutasufuti mbongo a FBI mbongo afuti po bazongisa eloko na il faut ba vérifier na Kinshasa ezaka bongo bon na yebite mais Kinshasa ezala matadi ezala Congo central mais zaka ka sala FPI bino botie bato ko so bomoni bato bazaka capable te boko placer bango pona nini so bomoni ke bazana qualité te ko sala réconciliation des comptes boko pesa bango makambo ya FPI pona nini so ki bomoni ke bato basala ka erreur ba boko calculer malamu te boko pesa bango responsabilité pona nini poni boko pesa bango responsabilité bango ba répondre ngana lelo ngamna chaka batu wana FPI directeur wana ngamna chaki kapela nsiala ngamna chaki batu nyonso basisaki na réconciliation des comptes pour lelo yo Samsung okomelanga ke basala ki erreur commise par qui après combien d'années pour réclamer erreur qui a commis l'erreur bango FPI basala ki erreur na subi na erreur wana na yebita peut-être erreur ezaki batu bateka mfungwa na wenze nde bakene ko sala réconciliation des comptes wana balingi erreur wana yonde subi na yebite pona kabemba soki ngamo na kosibira ngo erreur ezalaki et puis bazana qualité te biloko bibale wana ezama kamba soni te pona société munene ko la FPI okeno bakeba sala ki erreur yo directeur mobimba erreur ni ko sala bazaba mater tango batio directeur wana uzana nini makasi ko sala calcul yebi yango te pokeno ko sala erreur Nebo te connaît ce qui chargé nini ya technique des opérations dans une salle à capella akina calculatrice c'était pas bête na maboko na ye mukola saki réconciliation des comptes bazongi c'est la ngane certificat na ngai réconciliation des comptes bande ko maman bi popula ba maman bi popula na ba maman bateka ko ngane tsa ko comprendre te wana za kige biloba una lingala réconciliation ko ne ba ko e bande ko calculer boyeba mbongo combien il faut payer na pays oui bayeba nani ya ko devoir monto parce que monter ba ne ko réclamer ezala ki vraiment juste été ce qui bat wana batie wana bazwaka nini bazwaka ba papier excusez papa Dano na kosenga na nini na FPI aluka bato ba basala ka musala so ba yebi musala o bato bazana volonté amour ya kusala musala ce qui muta futi mbongo na ye bokomi bozala tableau actif na passif na tanga mingi te na D6 mais na ko sala actif na passif na mwa musala nga mukena zakana ngo ya kwanga ta nini na sala actif na passif na ba dépense na yebi bénéfice na yebi ba dépense nyonso ba prix de vente prix de revient et puis na ko balancer ngo aluka bato bazala posa musala déjà compétent aluka bato bazala posa musala parce que taki bato bazala posa musala ata ko réclamer 100 000 ba réclamer 100 000 t faut ce n'était pas les montants réclamés muta zo tenir comptabilité na ye muta futi client futi a déduire wana a longo de montant wana a communions parce que tu futi na banque to bana ko memela bango preuve de paiement o ya biso donc basaki na ta nyonso ya kosala ko balancer banina ba compte na bango po ye ba ke client oyo na jour a lelo atika na nyongo tambwe ba ko tatonner te batika ko tatonner bato bazala posa musala baza mingi bazo chômer na nini na ba cité batika le kamwende ko ya nde zoboma mboka mettez chacun à la place qui lui convient des bata français balobaka l'homme qu'il faut à la place qu'il faut c'est pour te dire que non na poselo peu possible maman kitanano olingi ko kanisa que
bato batiaki bazali ou ezwaki mpona kosala mosala baza incompétent. Na lobby te ke baza incompétent, mais ce que problème na ngai ezali, je vois très mal to fouti montant ezakute yebanité, mo futaki combien, botika na combien yebanité. Il fallait comptable nanga amem ba preuve de paiement pour ça travail wana. Et puis bozo ba ke bato baza na qualité te. Wonke bino bozo ko bifinga. Banda oyo banda ko futa. Yo avocat on lobi ke bato wana baza na qualité te. O meka so finga pe bato na yo. Kaka bato yo zo défendre yo avocat so kana misé ngana satanga mingi te papa mais na ndenge na ngai bato basali réconciliation des comptes baza bato bazo présenter FPI na Congo central mais yo avocat so comment bien que ils n'ont pas qualité o mette ko fingi bango. Bon merci papa wana entre parenthèses titre na ngai ceux qui baza na raison te batali bo solo batali bo ngana baza bandeko na ngai te baza bato baza société moko ezoko financer bato na kende ko defa na futi tango na sisi bazongi selanga titre nanga po mutu moko te akozwa ndaku wana papa mutu moko te atika akozwa ndaku wana Congo central oya ngai Germaine ona lambela kwanga Maman Germaine elle yoza komona etipe lelo na bosolo pe bosimbo ufuti Maman Germaine ozoza pe ba pete ba FA ko senga isu mbongo te akoloba na sute kozana nyongo na ino FA zo bingo abiso futa sumbongo. Banda to komaki lettre ko senga titre justement après quelques jours après nini après apurement dette wana FA komelanga lettre tant pour la nini silence wana bando tikala ko futa ça ba komelanga lettre mon côté depuis tika ko futa mbongo ça fait 3 ans yango 3e année futi yongo na ba oui 3e année yango ba komelanga sur lettre te pardon ba komelanga ba komelanga eloko nini si ba yebi bazo sala ba komelanga eloko nini ba komelanga ngapona kila nyongo na bango nana koza denga dosina pardon papa nana koza na sima dosina bango moko ba yebi ozo ko tekele ndo mtu mwanza na sima dosina na yakotana koma mutu te me bango moko ba yebi mais akozwa lopango na ngai te azongi sa certificat parce que tant soki bazwi lopango na lelo mbongo wana kokota na FPI te eza manœuvre na bango eza mwa kriki moko bangima bana ko dévier ba bien bato mbongo wana kokota na FPI te parce que FPI nga sina futa papa dadu mbongo na kufuta sikoyo soki ata soki le ba réclamer madame Germaine tu nous dois encore patati patata ata na futi bakota so na FPI nga sina clôturer compte na ngai mais wana eza manœuvre na bango ba mikonzi batala ngali kamboyo bana lise ba décortiquer na likambo na ngai na FPI batala ngo madame Oza le kopito ko kotinda ko senga na IGF bakende ko dite kuna parce que na bosolo pe bosimbo yango na ko senga na ndeko na biso jila lingeti atanga ata mikonzi soki ya IGF wana batala ngali kambo yo parce que ngasi na futa bo bloquer certificat na ngai bozoli nga boteka ngo bo kabela susu ba pesa cadeau na FPI bien po bote mbongo na poche mikonzi ya IGF batala ngali kambo yo balandela nga bato wana malamu ndeko jila lingeti kala makamba osala ndi yango izaka bitumba yona to limo bate makamba osala ya atanga na ndima mambo sala kate ngana ndima kate pona muna te kala makamba osala kindi na kuna na FPI wana na landila na makamba batu tala kuna soki okolemba kuna zoki na FPI foki ndatana ba 5 bike pozo kina bigi mo okate ko bike osila mai potala madaya makambo za ni chuma mama mazolo kuna bike mama funguli ngale aile moko na bosolo pe bosimbo po bakolinga pe basala ji keno bazwa lupango ya mama yango bakoluka liso likola ngana kota makambo da ibisala bino bakolemba bobeti li bakuma be yo beta kili bakolo ko yata na zelo pozo kato beto ko na mabanga o mato kita makilane kubima po mabanga izo to yeba makambo bino bongo bosala na mokanda ya mama o zali kamona satanzamba kokotela yo parce que les papas soko linko na likamuna malamu soki na eko se plaindre pas na yo soko za magistrat soko za nani soko za mokonzi nini na justice okoyoka na nunga okotala mama likamuna za kibongo na koyeso papa to fuit metango to komiawa ikakatano yeto futa gisusu te bozaki mapo bosaki ndenge nini bango kuna bakolombongo bako déclarer montant fulani ngai mna futa na lobite nazala nyongwana tenga nyongo na yebi yangoyo anere sengaki bokende autour d'une table bosala réconciliation des comptes
pour bayaki ko ça recouvrement à bato aner yango etinda ki biso to kende réconciliation des comptes parce que monter bango manako déclarer na o biso to kina ngo ezala ki conformité ezaki ndenge moko te ndeto ke kuna basali réconciliation des comptes nde ba yiko kanga monta batena intérêt de retard yiko matatina 70 millions to bani ko futa pa même s'il y a un peu de retard mais intérêt pesala ki metabo eto yiko silisa pour année peut penser qui conseil que vous ça l'effort vous silisa vous aider maman pour silisa tout l'andi peut conseil wana na boita ko silisa bongo sikoyo bango espeta FPI est-ce que les ko pesa rapport pas na année que biso maman wana silisi botuna batuna bango place boazo batuna bango est-ce que maman wana silisi ou bien mutu pona zakinga moko te toaki batebele batuna mutu ni na silisi tanga silisi bosali nini bango pe balandela nga po bazongisa nga titre na nga po basimplika ki même na recouvrement baza kula kaka te pona société à l'état baza pe pona peuple bon je pose ngali na anete question maman ya ko barane tala to za kya wabi nazo tunaka mutu na nga za journaliste za mopanzisanga na bosolo pe bosembo ya ko ibisa bango ke tala na zaki na problème to ya kya wabi na futi bato wana baza ko sala nga mbilinga ozonga ipe kuna te papa dani wana na ko mbala sima tuna ko yebiso mbala sima parce que moni moyen nyos yuko sala pose na kana raison biso toujours tunaka mituna po yo sala ngo po ba mona ole ki sabango ke bango bazana to parce que lokola bazana to aussi ko moni to ezani to les années zezo bunda bitumba box na moninga choko beti ya koi ko kantata ko ndo gagner a générer kakati ya koi parce que na mabando c'est pour te dire il faut qu'il n'y na bango tina c'est po ba mona mbilinga milingere o bango basali po lobi basala ngo papa oui combien de congolais bazana association za ngolelo papa dano ndikamo aner na zapi la démarche nango parce que ba s'impliquer qui pour na recouvrement il faut pas s'impliquer on a restitution ya di certificat nangai na démarche nango ça la démarche oui papa est-ce que vous assurez que vous avez la conviction que un jour justice que ça la rame ça nango uzonga batwana pardon vous avez beaucoup kondima ke un jour justice que ça la rame ça nango uzonga batwana oui nazala kondima de boso nzambe oto bangaka na liboso pe ya justice soki na kuta na bato yo bazala ko sala justice bona bosolo nini ozokoyi koloba bokonza mboka akotala oyo aza kolinga état de droit mpona makambo etali FPI parce que balobi moto abetaka lisolo ya mbisi omoni ngolo soki azobeta lisolo ya libundu na samai kotia tembe te yo oyo tobengi mboloko ozala na zamba kotia tembe te parce que ngolo azalaka na libundu na se ya mai ayebi ndeni bavivaka na samai mboloko ozalaka na zamba alors soki yo olingi opesa bato conseil mpona makambo etali FPI oyebi yango mposo ozwa deja problème moto oyo akwesaki mbongo na nzela wana akoleka so nzela na po akanisi akoreve akozwa so mbongo mosusu alors lokola yo ozali da na problème na FPI okoki koloba nini na mokonzi ya mboka ndenge omoni FPI aza kosala na bosolo mpe bosembo okoki kotala kamera oyo oloba nini na mokonzi ya mboka mpona FPI ezala conseil eza kofunda FPI mpa mokonzi ya mboka. Bon, merci beaucoup papa Danou. Na kopesa mbote mingi na papa mokonzi ya mboka na biso. Na kosenga na papa mokonzi ya mboka abenda matoyi batu ya FPI basala musala na bosolo nyonso. Basala musala na sérieux nyonso parce que soki bango basali musala malamu ba congolais oui bazali o babebisaka misala mais bazali pe oyo azwi mbongo akokende pe liboso ko songa pe mboka na biso eko diminuer chômage parce que ceux qui bato bazwa mbongo wana bakopesa musala ngata ngo nazwaki mbongo wana na pesa ki musala ba boulanger na pesa ki musala na ba boulanger ti tango boulangerie eko kita na mikakatono yo bato ekomaki ebele mais na kosenga papa mokonzi ya mboka ayebisa PDG ya nini ya FPI azongisela nga titre na ngai pona zali mama ona sala ka misala mingi we zali misala na bilo mikonzi me nga nazosunga na ndenge na ngai lokola bana wana bokolaka soki bazotama na balabala bakobakisa nombre ya bakuluna mais lokola nga naza ko encadrer bango batanga malamu bafandi malamu bana wana bakodiminuer pe nombre ya bakuluna donc bata FPI balanda musana bango na ndenge malamu mais ça te ngana futi na zape na projet la kene musika na boko la bana na ngana pesa be musala bande ko ba congolais bango ba kende ko freiner nga batela ngai posa bitabela nzela na ngai ya ko boto la titre na nga 3 ans wana ba garder titre na nga na ko zo ngo na kena banki mususu mbele sina komi musika
C'est pour te dire que là, on connaît qu'il n'a pas et puis à pénaliser au moment où ça a mis ça dans les athées. Oui, oui, oui. Mais comment vous avez souffert les lieux où ça a mis ça dans les athées? Banana, beaucoup n'a pas vivre. Mais la lamba quoi ngati papa. Mudalamba kwa ngakufa nzala ndako na ite. Wa tse di sérieux la musala. Bana bazotanga na école moko ya bien. Tout na batu ya faire division affaires sociales ya matadi bakopesa histoire nanga malamu. Tout na papa Roger, chef de division affaires sociales ya matadi akopesa yo histoire na ndenge bana wana zwaki bango bakopesa histoire malamu. Merci Navande Konyo Boza Kolanda Biso, c'est votre émission, le Banayo avec votre impressivité de Kodano qui fout là. On va devoir l'homme du moment, l'homme du peuple. Tonga le Bananabi. Boza passe d'ailleurs baka passe baninga. Ngasu na kota kama kambuya ya peuple congolais parce que naza pinga moko naza congolais là c'est les deux. Kama kopi nazali mwana ya muta passe. Na ibi passe oiza kosala mama. Na ibi passe oiza la biso ba pauvre. Na ibi passe obi na Kinshasa ko zalo na ba mituka. Na Congo kuzalo na mituko kuzalo na nyoso. Mina Congo kutikela bana na nyoso tikili bango kelasi. Tikili bango loko ya malamu po bazala vibe so tikili bango lupango te bana bango papa na bisa sala msalate. Na kisasa na baba na kisasa na Congo bato balingi lupango. Aloko kutika pe mwana Bible mwana kwa mwana loko te wana papa na mwana so tikili Bible ya papa na ngasala kimsalate. Meso kutikili lupango ya sepeli. Alo mama moni pass msalani ya kwanga. Nangana yibi parce que maman nanga bande ko sala kwanga maman nanga yazali pauvre yibi na kula na mboka na yibi kwanga alors na yibi valeur nango iko sala passe na bosolo pe bosimbo bande ko et puis pardon bolu ka bunda bino na bino batambongo bande ko bana bambongo na bino bazebeli ngana yibi bakombo bunda bino na bino batambongo pourquoi zo linga yo zo lingo bunda na moto yibi ko beta ozo tuva mo na obeti pe moto na moni ko za makasi ozo tuva ko za normal bino moko zo bunda na moto yibi ko beta ozo bundana moto ebiko beta obeti yozo bapoza makasi ozo linga posa lelo moke bato bazoga yozo lingo gagner muninga pozo beta mati mo gagner muninga po azo deux rouges trois rouges ole mo gagner te gagner vous avez na bino c'est pour et puis mo gagner ba konjo ba ndeu ba defa ba moko na bino posa ana ba boza po moko leko linga osa mana pauvre mama na likambo nini ko defa mo me pa mizali su suli musala epeza po ati ba defa ka po ba futa mama defa futi bukanga mukanda lipango ndipona bukanga mukanda lipango ndipona nini ya viva kaka a défi asali msala futi est-ce que mino mukandi mukanda lipango pendant 3 ans pas defa si wa peut pas futa est-ce que le chômage mino mo pesi qui va payer ça on a le baka l'état mouini ndeko fanga jongo le baka l'état mouini sila l'époque Kabila te l'état mouini sila te zali ndeko tilo mbobatu bako baby sa état de droit yonga mbageta de nana ni yete ko ya tous là tous appréciés pour nous parce que ceux qui ont bongaki makambo pe ya sala ngesa le matin ceux qui ont na mboko penza to ndeta di doit pe mboke bongaki makambo ngesa le matin problème ba ko za pe ba kababanga ceux qui epe ba za ko banga te po ba bike bango ndi ba za dikola mibeko alors bena na ko za dikola mibeko po mibeko ndi ya musukisa mama tozo continuer na bosu pe bosimbu ndingo za komona makambo ya yona efindi za koleka toute la liste du cola liste to raisonner pénal tozonga sima est-ce que au commun a te que épée a une intention dans une bagarre d'intention l'intention mibali ou bien ya kozonga sila obuka lupango na yo mais bazo banga pour kosenga bango ba intérêt ou bien na bosono pe bosimbo kanda lupango na yo ezate bon ka solution ici ozo raisonner ou bien première question bazali kubanga kozomisa mukanda le pango na parce que ba monike okolinga kosenga bango na intérêt de bakangi ça fait 3 ans ou bien kanda le pango na ibungi baza kubanga ko yebisa yo bolu ka moyo mususu papa na landio papa dano mikana le pango ebunga ndenge nena kasi ndeli kamuna lobi bato basala musala na série nyonso pour misala ba société wana pe ekende musika ils ont donc déjà une grande partie de chômage FPI et ça na ba jamboni bandi comme ça congolais basala ko baza combien yangwana batia bato oyo ba bongi makosala musala bato baza pona ko bebisa te batia bato oyo bazo sala musala na bolamu nyonso
batia bato bazosala mosala bolamu na bolamu nyonso. c'est pour te dire que bato baza na epe lelo bazosala mosala bolamu nyonso nalobi te ke basala mosala me nakobomba buka lopango papa nakosenga mpe monta oyo eza ya solo te. Est ce que osalaka mosala moto batia wana asalaka mosala nga lelo nafuti na tire copie napesi yo copie okotala na compte na ngai chaque client azalaka na compte na ye chaque client aza na compte na ye promoteur azalaka na compte na ye okoloba awa maman Songola aza na 50 000 aujourd'hui elle a payé 5 000 on déduit les 5 000 etikali 45 000 mais ce qui compte wana eza juste te c'est que mutu batie esika wana azosala mosala malamu te azomérite baremplacer na mutu azala mposa ya kosala mosala quand même hein papa azoyiba koyiba te mais azo négliger mosala peut-être asimbaka ne mbongo te mais bapapier bayelaka ye il faut abana kosala basoustraction alanda so to futi te mama boye a bouger te nyongo depuis sanzo kuna ti sanzo boye azo bouger te bolanda ye mais c'est ça le travail to bona kala ba banque ne basalaka to kele pe na ba banque ko defa mbongo po to zana ngote to ne sika ko zwila mbongo te ka ko defa la banque. Alors nous avons mona ndenge makambo za ko kende souci na yo souci na ezali souci na nga bazongisela ngai titre na ngai PDG waza sika ata soki yete monata na futa ki mbongo ya zala ki te mais quand même ba faire soki ba faire courant soki nini soki continuité ba faire courant wana soki nini bolo bakala français na imalamu te azongisela nga buko na ngai ya lopango oleba bana ko tinda ka ba avocat sans avocat ba mission de service wala bona boy les appels perte na société nga bazongisela nga buko na ngai lopango oleba bana ko fina ba juge na ba nini ba magistrat bakanga bambanga na bango nga bazongisa nga buko na nga lopango mbongo bazofina bazozwa ngo wapi est-ce que je bazongisa buko na lopango mbamo nazotula na papa dadu mbongo ba ko fina ba juge po ba tamusa nga po ba binisa nga ezokuta wapi eza mbongo aposha moto ozasuka bazofina ba ebongo so mutakangi monoko réseau yango soko kangi monoko nakoloba nini papa ba pensées zaka libre les pensées sont libres ba pensées zaka libre naza na raison na ngai yo kangi monoko lingi ko pesa ko nini ko défendre ngate olingi ko rendre nga justice nakoloba nini nakoloba nini pona yezo mona ke bango bazofina côté bazotamba olie to tambula ka bisika nini to banja wa sans solution to banja sans solution to banja sans mais na mona ba ko ni jugement pour ni ba ke ni tribunal ko ni ba ke ni tribunal ko na bio sana ko ni ko ni parce que mon mec est au Sénat justice na sana dossier ko e umeli na ke ni tribunal ko ni ba ke ni ko sala réunion wana 3 mois après apurement réunion wana ya musala nini ponga sina sisi ko futa nyongo bino après 3 mois buke ko sala réunion avec quelle intention si yango zozo mona sikoyo yango zozo mona sikoyo intention ko ba yo eza so tikamba koloba po ba botola nga lopango e comme ya mutu moko boye lopango za pas précisément eza na Nsanguluye numéro 2 na commune Matadi Sanguli numéro 2 na commune Matadi na rompo ebuima koti muke na rompo ebuima koti muke na po na Congo central na makadam eza na makadam merci na bande konyoso boza kolanda mission impact to comme de la suka émission mais je vous rassure que semaine prochaine nous allons descendre na Matadi faut tout ça l'émission bon on a le pango ndeko nyoso na zolo ba yo sumba ki pango wana l'intention oza na bula kusomba le pango wana oza na bulu ke mama soka kufori kipere le pango wana oza na bulu un jour que le bakel pango wana za yo sumba kango premier épisode deuxième épisode troisième épisode bon mona le pango c'est oh eza ndeko na yo olandaki yo azandaki ti abike le pango ngonde za wana o mama tangi ibaki boyimse kabwa kimbongo na ebale apa kimbongo ni bale mso bakom ibale kuti so bakimbongo batu bakoloko tango kotepa Pour qui ça qui a mon ani balé au Canada. Moi, c'est moi qui ça qui a mon ani balé. Et au Canada, tout mais qui c'est plus que ça. C'est où le sali en bête qui ne colle à la batoile. Ce qui peut me causer et puis au Canada qui a mon anobalité pour la à la paix. Moi, le pan où je bénéficie. Dans mon salaire, nous avons bâti que dans le pays, il va commettre le bakou ma bille. Bête vraiment il va comme bête pour dire yo le bête le bakou na zéro pose au 14 bête le bakou na mabanga au zoka c'est pour dire que le monde makila na yo comme mon nana. C'est le plus possible parce que biso troisième épisode ko kita na Matadi pona ko mona le pango wana tu bisa bandi konyoso akoma kama 7% n'est pas à vendre est-ce que on mona que 7% n'est pas acheté
eza ya kusomba te eza lupango ya moto azonga na pasi ya mama mama to kama suka bilbani noko koloba na bakonzi oyo bazali kotala yo loba yango na motema polele pe pesa numéro ya téléphone. Bon, merci Papa Danou. Bon, on a coupé ça, merci mingi na président de la République. Na kosenga na papa wazana motema boboto. Ate ya bato ya FPI mutasisi nyongo bazongi sabuka lopango papa. Eza mutoki na biso. Eza iloko tozui na tango ya pasi na makamu na kulala te butu mwa pona sala kakwanga na zika na moto pona somba esika wana. Poto bana kotonga esika wana. Tala lelo ni na komi na mbule ebele. Siko na kozonga susu na zero na mikumba nyonso na zana ngo papa. Yebisa mufonzi ya FPI azongisa buku na ngai ya lopango. Azongisa buku ya lopango. Peut-être ce que yo lobi papa okolo za mokonzi. Uzamo lobeli ya peuple congolais bako yoka yo. Nzambe apambola yo, nzamba peso makasi pona ko diriger mboka oyo. Merci. Numéro de téléphone bato bako atende. Pardon. Numéro de téléphone. Numéro de téléphone nanga izali 09 98 15 10 41. 082 652 17 32. Na fana nsangulu yeyi numéro 2 na commune Matadi. Na Matadi la Congo central na Bwima. Merci na bande konyos reka besoin de tout le baka les commentaires sont libres. Dans ça la commentaire na ngana libre. Bande ko FPI basalaki entreprise la pona biso. Ils ont normalement pona biso ba pauvre boy de biso. Ils ont pona ba consulter. Pour ba konzi basoka da mbongo. Na bosolo pe bosimbo bozongisa mukanda mama. Olanda mukanda ya mama obozongisa. Soki uzana ngona ndako, soki bozana intention ya bosala yibabi. Kuiba ke mabena bino ici bimina poza. Ngala bituna ka bakonza Kongo botuna ka question te. Yuza mukonzi, kicho yufandi za mutali boso te poza la mutasuka te. Po basala ka ba société pona yote. Izani tinzela. Société zani tinzela batuna ka te. Nana lekali na nzela oyo banda tongo tipo kwa te batu bakoleke bele. Nzela basala ngona mutu moko te. Oza pe mukonzi pona yo moko te za mukonzi pona bato. Oza pweme mutu fandi wana koza emzo mutasuka te. Soko luga entreprise zali entreprise ngana benga entreprise neti nzungu ka mzungu obalami pondo bakolamba masangu bakolamba ngai bakolamba matembe basokoli kaka. C'est pour dire yo ye sala musala na yo kende tika ba pratika bilembo kolinga kotika ba betezo kantale bakosa nzela ka pole kayo moko so batini basala muto asala kinzela na kisasa banzela to lika ibi ba muto asala nzela zo liko ibi oh papa kotika ka bavanti wana ko iba musaliza esengo so ibi musala bato bakolbela mo so musala mabe oh elezi maki bato bayiba na pena mabe na malamu mona mutu musaiba na mabe musaiba na malamu yezo sa musala mabozo ni bayiba na pona mabe yebaki lupango ya mama Germain pona yo atana ndoto kuzote atana ndoto kuzote boko mona ndiko danu na lisu likolo ya lisu na likambuyo ngana kotela ka babola ngakotela ka bakonzite po mubola pe akokoma pe mokonzi mubola pa kokoma keba mokonzi pe kokoma mubola so tambo ila bosolo pe bosimode ti tukutanzinza kanja ke bazobetele maboko nzoka ndi bazobomai yo kanti tozolobela yo tozokoraje tozobipsendo tikala makamwa bozo kusala Mexina ndiko David Kanda cameraman patron réalisateur de cette émission Mexina madame Deborah qui est la femme de notre DG Mexina monsieur Sembel qui est notre DG Mexina bandeko nyonso bo s'abonner massivement na chaîne nga YouTube Ndeko Danou Kifula TV Ndeko Danou TV Ndeko Danou TV bo s'abonner boko tibele boko zo analyse nga boko zo émission nga nyonso puis la chaîne YouTube émission ya hivi bo s'abonner massivement na bilo nyonso tukutani na mtu zolanda biso soki yesa bomi masu abomi Congo te pona masumo ya mzuto koyamba